Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Nous sommes branchés sur www.visionnews.tv.com. Donc, na minute na zob sabino Bruxelles eza ko buka na ko sakanate. Donc na koi na mabelo ba kolo ba image bazali awa. Donc avant kutu ngana banda musala o na ko sala na lingina singa permission et pas ba kolo image o bazali ba ko se présenter boyebi bango bino moko. Donc nazali awa na droite ngana Johnny AMP l'homme à la taille de Jésus. Nazana Wabason Dias Congo boyoka Dias Congo en direct na télé malamoko Wabason nazali susna Jacques Bass, donc bateau basali que non Jacques Bass, Jacques Design, donc Jacques Image, donc nyos ko yeta ba mi bali mo ki toko donc na kati ya Bruxelles na osinga permission pa na bango, sans oublier tozana champion na biso na gauche na biso, donc yep alingo tika biso to Dieu et dingo donc tozana champion des champions, donc succès si la raté na bisa bino boche bakal na gauche bozo ka Johnny ndazo donc na opesa bino micro muta donc na opesa donc ezako beba na kati ya Bruxelles, donc ba site sangani tozo sabino que non biso tozo travailler en collaboration parce que l'union fait la force. Toza na 4 ou 5 sites na minute avant to banda émission nazo sing autorisation na bango bazo se présenter na bani nano na Jacques kuna musika. Bonjour, bonsoir. Moi c'est le Jacques, le designer, caméraman, réalisateur, photographe. Donc voilà, je vous salue tous. On est là à Bruxelles. On est là pour accompagner notre frère Edgar qui est maintenant il est number 1 à Paris. Donc il est venu ici pour réaliser des vidéos, des catchs. Donc vous aurez l'occasion de voir demain. Et puis là vraiment franchement on est content. Donc je laisse la place à Wabason, le number 1. Il est là. En tout cas, merci à Mingi, Talaga Nazana, Jacques Bass, Jacques Design, Balobi qui est ceux qui affiche à qui toko. Affiche zo bima loko la dogue net uti na makati ya ma miliki. Donabeja, il faut lukaye Jacques Bass, donc ya beta ka babiloko tout. Olingi ba affiche ya ndenge ni po okomati la mususu kuna yokaka donc ya osala. En tout cas, plaisir à Mingi. Tozana ndeko na biso ayokota la biso to pesi mokakoswa ndenge pa na biso to benga ka mokakoswa to pesi mokakoswa asa l'émission na kitoko et puis to fungoli nzela na kati ya Bruxelles awa. En tout cas ça fait plaisir que ndenga ya luki biso biso pe to luki et voilà. Donc ngai c'est Wabason on a Jazz Congo, manager à Jazz Congo. Ça dit mutabanda ba live avant que Facebook a banda. Yeah. Voilà, merci. Johnny Waba. Vraiment, Bataboye, vraiment. Au moins, ma solon, na le Johnny a impé 3 fois l'homme. Babenga mikolo yo, sexy boy. Mikolo pena na komi sexy boy. Comme moi na ba il faut e banda. Lelo na présence na yo. En tout cas, po yo ne mikolo yo. Au moins Paris. Biso batuara to teli banga na Paris. Ce qu'on a vu libanga na pesi yango yo. En tout cas. Alors na baki donc babi Edgar Mutakangi Masolo, donc danger studio ya mystique maram tout danger mais Johnny a impié 3 fois l'homme. Sexy boy. Sexy boy, mikolo nga sexy boy, donc banda lelo. Sexy boy. En tout cas. Sexy boy, donc. Ah, yo moni clip là. Sexy boy, donc mikolo. C'est to tiki bango boye. Dieu dinga se présenter. Dieu dinga lo batenga na lobela. Aloba. Bon, la fin de ma yoka. La fin de Chebalandar déjà trop la théâtre. Ouais, bonsoir, va fanatique toi dit dingwe. Donc ndingi salaka quoi. Il y a bon mon thème. Champion de champions. Champion de champions. Donc tu mbatala comme doti paré. To yambi donc to fongoleli mutema na musala oyo.
Donc Edgar, wow. Mwana Lyon. En tout cas, merci esengwa mingi vraiment ndenge bafongolanga motema babi so ke na mboka bato babi so moi bazobina lokola gauche pe fo la na rythme na baki na ko leka te na Bruxelles sana leka na bango parce que bato oyo bozomona boye marqué simplicité na bango mais bango bato banda masolo bino mo boyoki ndenge bango banda masolo ya media mais nzambe azwa lokumu die dingo abongwani abongoli motema donc boye bango après boye bango après na mitanzo sabino azana CD ya Sir Alda Maunga do abongoli motema komi koyoka ba musique ya nzambe azwa lokumu ye tozoye mokolo mosusu alors sikoyo lokola ba pesinga autorisation nazo banda émission na nga sikoyo lokola na sengi bango autorisation na ba émission na nga merci. Maloba le kelinga kasi technologie ye libiso to mesana ikozwa ba box moko mike mais to mona ramusala na yango te et puis on so mona qualité ba image eza bien te kasi lelo tozwi penza box o ezali ko sepelisa ba communauté nyo ezali epi box TV ceux qui bozwi yango tina kozwa sous ba connexion na ba câble na ba numérique ezate parce que vous avez tout ici vous pouvez vous connecter na internet wifi et puis botala lolinga zali mwa muke oko chango na sac à main na yo se connecter na wifi partout azali portable qualité excellence niveau ba image le son rien à redire boya to somba yango biso nyoso to koma ba abonné na katia epi box TV o azali ko sala ke misu na biso e mona kitoko matoi pe et sepela yango na ye sikoyo payebisi ngai ke eloko moko boye nazoluka nako tuma mpai na bino bino boyebi importance nango kafe moko boye eza maxi bio nayebi te soki eza ndenge nini yango naye kotuna soki okoexplike ngai ezali yaya kasi mama eza ndenge nini oyo kafango na maisha pa donc soki ozwi te eza par exemple ofanda na musika en dehors ya biso bata Belgique na Bruxelles c'est simple ote kozangaki internet ekoma partout bamama obetika www.makibiocafe.com donc eza simple mama eza mpona intérêt na yo na ngai mpona mibali na biso nzote mbonga taka ngande naza femme en mission donc eza eloko mpe esalaki option emataka donc nalingi bino mingi bino mpe tolingana kaka mpona oyo sungi bino mpe bosunga baninga nga napesi bino publicité bino mpe botambwisa parce que publicité etambolaka bouche à l'oreille donc ndenge okomona meka koexplike moninga kobomba te pozalaka yo moko explike moninga so aza na problème na couple explike mama te eloko ezobongisa biso na couple yango oyo ameka kobongisa libala na ye po libala nde eza avenir na biso bamama na bitasika yango oyo ozwi yango toteka yango na maison na biso na maisha park na Bruxelles donc eza na boulevard le hall 2 numéro 90 soki tika na ribocourt omona yango donc soki mpo olingi ozwango kote mosusu ozwango na site ya www.maxibiocafe.com ozwi oui maman nyonso eya combien oyo na bisanga mibale omeza makasi merci maman pambola bino au revoir yaya Bio café yango o wana nde avant sous réserve yango te
wana mavwanga bivungise pesi bimavwanga obusete olala raté ndaka la problème te a connaît pas demande hémorroïde eko dimne oya diabète oh nini oh lokolo vimba ko nini rhumatisme et c'est ça OK bio café et ko sala chonjo te leng tomelaka na bino yango force mbetu danger Maxibio café original bande ko tomela yango bona santé na biso ezali